Bandeko na ngai, napesi bino mbote, mbote, mbote na nkombo na Yesu Masiya, mwana Nzambe na bomoi. Ngai mama Deline nasali audio oyo mpo na kopartage makambo oyo Nzambe asololaki na ngai lobi mpo na mboka Congo. Yango nakosenga bandeko tobondela mpo ete Saint Esprit azala na biso na audio oyo. Nzambe papa na biso na lola mozalisa likolo mpe na se ekolo Yesu Masiya papa toyi liboso na trone na papa tala ngai na osala audio oyo na bandeko nyonso bakozwa audio oyo kolo topesi yo merci kumisama sanjolama na yo nzambe na biso nzambe mpongo tulendo topesi yo merci na nyonso ozosala kati na bomoi na biso kati na mboka kongo papa topesi yo merci yo oza nzambe na biso oza nzambe na biso papa Molimo Santu zala na moko na moko akoyoka audio oyo, zala na moko na moko, kamba moko na moko, pesa moko na moko motema akoyoka susi mpo na mboka na ye Congo, oyo akoyoka message oyo papa mpe akofukama kobondela mpo na mboka Congo. Nkolo yoka mabondeli na biso, yoka mabondeli na biso papa. Nkolo topesi nyonso na maboko na otika ete audio oyo papa ekota kati na, e, na, eyokana na matoi ya bana na yo papa, bayoka mpe batia na misala, bayeba kobondela mpo na mboka na biso Kongo. Papa oza malamu, mikumisama, sanjolama, nabondeli bongo na komba Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Santu, amen. Bandeko na ngai, naye kosala audio oyo mpo na kopartage makambo oyo Nzambe asololaki na ngai lobi mpo na mboka Kongo. Bandeko na ngai, lobi ezalaki lobi na ntongo, nabondelaki na ntongo vers ba 7 heures du matin, nasisi prière na nga, nalobi ke nalala mokie le natiaki motu nalala lobi. Lelo nde naosala audio oyo, toza le 20. Lelo nde naosala audio oyo, toza le 21, toza le 21, le 21 mai 2022. Donc makambo oyo naoyebisa bino, Nzambe asololaki na ngango lobi le 20 mai 2022 nde Nzambe asololaki na nga makambo oyo oyo nazoyebisa bino sikoyo. Nzambe ayebisi nga boye lobi vers ba 7 heures ya ntongo nde Nzambe ayebisi ngai ke monguna Satana aza na posa ya makila ya bakongolais. Alobi monguna Satana aza na posa ya makila ya bakongolais, yango wana akosala makambo moko mpo makila ya bakongolais esopana ebele ebele ebele. Yango wana ayebisi nga, alobi na nga ke makila bakongolais ekosopana ebele ebele mpo monguna Satana aza na posa ya makila ya bakongolais. Bandeko na nga, na oyebisa bino, alobi na ngai makambo wana ekokoma ntina Kinshasa. Bato abi bato bakokufa ebele, makila ekosopana ebele, ekokoma ntina Kinshasa, makila ekosopana ebele, ekomata ntina Congo Central, bato bakokufa ebele ntina Congo Central. Ndenge oyo ye alobaki na nga yango wana, nga na kamwe, nga na bia bon. Alobi alobi yango wana, Adeline, telema, yebisa peuple congolais, yebisa bandeko no bacongolais babondela makasi, babondela makasi mpona mboka Congo. Botelema na mabondeli mpona mboka Congo, mpo soki botelemi te na mabondeli, bato bakokufa ebele ebele ebele, ekokende ntina Congo, ekokoma ntina Congo Central, bato bakokufa ebele ebele. Bobondela. Alobi soki bobondeli, eloko wana esalama te, mpo monguna Satana atelemi, alobi aza na posa ya makila ya bakongolais ebele. Yango wana message oyo Nzambe apesa ye nga lobi yango wana. Naokaki pasi, naokaki pasi na motema nga na bi oh Seigneur, nde boye, Monguna Satana aza na posa makila ya bakongolais, alingi makila ya bakongolais esopana, aza na posa makila wana. Biso mo toyebi ke monguna Satana na bato na ye bazwaka force na bango na makila ya bato, bazwaka force na bango na makila ya bato. Congo mpe peuple congolais baza peuple moko oyo baza na bilaka ya Nzambe. Congo eza pays oyo eza na bilaka ya Nzambe, eza na promesse oyo Nzambe azopromettre biso mpona Congo. Bandeko na ngai, me tala monguna Satana Ayebi ke oyo baza bana bilaka ya Nzambe. Ayebi ke libota oyo eza libota ya Nzambe. Yango aa na posa makila ya ba congolais. Nzambe atangeli nga abi monguna satana aza na posa makila ba congolais esopana ebele ebele, aza nango posa. Yango wana soki bobondeli te, donc bato bakokufa ebele, ekokoma ti na Kinshasa, donc na capitale ya Kinshasa, ekekende ti na Congo Central. Nzambe alobaki na bon Congo Central. Bandeko, leo kutu na susumuki, nayoki somo na nzokanisa nabosani ku Congo Central. Congo Central, Congo Central eza nini? Mona ekoloba o oh, Congo Central ezali ba Congo, eza ba Congo. Donc Nzambe alobi ke ekokoma, donc ndenge na comprendre langage ya Nzambe, on dirait ekokufa yango ekobanda na province moko quelque part, ekobanda na province moko, ekokoma mbala e, ebandi kuna, eke ti na Congo, makila esopani, ale ekoti ti ba Congo, bato bakokufa. Donc on dirait ekebanda nano na province moko wana, atangela ye nga te. Donc ndenge nga nde na comprenaki langage ya Nzambe, yango wana bandeko, tobondela mpo makila na esopana te. Nzambe alobi kaka tobondela. Bandeko na nga peuple congolais, toza na bilaka ya Nzambe, toza na bilaka ya Nzambe ya makasi, ya makasi, ya makasi. Bilaka Nzambe oyo azopesa, azoyebisa biso ngo na barévélation, azoyebisa biso na barévélation ke biso nde toza peuple ya Israel. Eza biso bacongolais, biso bacongolais toza peuple ya Israel. Ozomona, biso bapeuple Congo toza peuple ya Israel. Ozomona le toyoba, biso bacongolais tozomona mpe Afrique mpenza eza na kati wana. Mais Nzambe azoloba mpona mpe bacongolais vraiment. Bozomona, biso bacongolais, Congo eza Congo oyo esi Congo nde tomona Congo yango nde esimbi Afrique mobimba. Soki Congo ekómi na kimia, Afrique mobimba ekóma na kimia. Bandeko na nga, ekóma na kimia Afrique mobimba. Tozoyoka yango, Nzambe azoloba yango ke Kongo wana akotelemisa évangile ya solosolo na Kongo, yango ekopanzana na monde entier. Na monde entier bakondimela Nzambe oyo ya Kongo, Nzambe ya Mpungu Tulendo, le Dieu tout puissant, Nzambe oyo aza na nguya nyonso, aza Nzambe na biso bacongolais. Bandeko na wana, oyebisa bino, aza Nzambe na biso bacongolais. Nzambe wana oyo aza le véritable Dieu, ye wana, Oyo mokili mobimba ekondimela, ye wana oyo mokili mobimba ekondimela. Sikoyo monguna Satana na bato na ye bayebi bilaka ya Nzambe oyo aza nango mpo na mboka Kongo. Bayebi bilaka ya Nzambe mpo na mboka Kongo, yango wana bazoluka kosa yango. Monguna Satana ayebi mpe kiye bacongolais. Monguna Satana ayebi, ayebi ke bango baza peuple oyo Nzambe apona, baza peuple oyo le bakotelema, baza peuple moko baa na puissance makasi, baa na nguya makasi. Soki batelemi, misala na ngai na bato na ngai ebandaka koéchouer, makambo nyonso na okana ebandaka koéchouer. Bandeko na nga, bavaccin oyo basalaki yango, destination na yango ezalaki mpona baafricain, mpona biso baafricain, ekende Afrique. Boyebi bino moko ndenge ezalelaki, Ezalaki mpenza ke bakende komeka yango na Afrique kuna, bavaccin wana, eh? Mais tala Nzambe ndenge asali. Tomoni lisusu maladi oyo ezalaki maladi moko, fallait batinda yango nde na Afrique kuna, batinda yango nde na Afrique mpo eboma bato kuna na Afrique. Mais tala Nzambe ndenge asali, ezongelaki bango moko, retour expéditeur. Bandeko na nga, do bazoluka na façon nyonso makila baafricain etanga, bazoluka makila baafricain etanga. Bandeko na nga, tobondela. Yango nasali message oyo. Ndeko na nga ya mwasi, ndeko mobali, lere yo ozwi message oyo, fukama ata quelques minutes, bondela pa ya Nzambe, bondela mpo na mboka Kongo. Lere ozobondela, bosana na likambo na yo na ntan oyo, bondela mpo na mboka Kongo, mpo balingi basopa makila ya bato, makila bacongolais. Nzambe abi makila bana na ngai elingi esopana, makila ya bana na ngai elingi esopana. Nzambe alobi bongo, balingi basopa makila na ngai, ya makila ya bana na ngai. Yango bobondela, bobondela mpo makila wana esopana te na Kongo. Bandeko na nga, biso toyebi makambo oyo Nzambe akosala na Congo. Nzambe alobaki, baoyo bazokoka kobongola mitema te, bazokontinue kaka peuple congolais, azodetruire kaka peuple congolais. Nzambe abaki akosilana na bango, akosilana na bango. Me liwa oyo ezoya sikoyo kuna na Congo eza volonte ya Nzambe te. Monguna Satana moto alingi aboma bato. Monguna Satana moto alingi aboma bato, aza na mposa makila ba congolais mpo azwa force. Poza force bandeko na nga, to permettre te. Totelema, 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 totelema. Nzambe na biso aza Nzambe oyo aza ya nguya nyonso. Nzambe Mpungu Lendo elakisi Nzambe oyo aza na nguya koleka banzambe nyonso, Nzambe oyo aza likolo na nyonso. Ye wana Nzambe Mpungu Lendo. Yango wana bandeko na ngai, oyo nanu tozo comprendre te makambo oyo ezoleka na mokili, to comprendre, biso peuple congolais toza bana Israel, bana Israel oyo ya solo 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 solo. Eza biso peuple congolais, eza biso bato toya bana Israel. Bible oyo eza Bible na biso baafricain, eza Bible na biso baafricain, eza Bible na biso. Yango omoni ke monguna Satana ayebi ke makambo elingi ezonga ndenge ezalaki, ezokóma te, ma ezozonga ndenge ezalaki, mpo royaume Congo ezalaki très puissant, ezalaki royaume moko ezalaki très puissant. Bango nde moto bayaki kodétruire yango, bango nde moto bayaki kodétruire yango. Bake koloba ke oyo oh, bapeuple juif bapesi, bajuif nde bango nde bana Israel bapesi kuna. Mais en réalité, histoire ya Bible eza histoire na biso, eza histoire na biso baafricain, eza histoire na biso baafricain, eza histoire na biso bapeuple Congo, eza ya biso. Yango wana tobondela, tobondela, mpo toza na bilaka ya Nzambe ya makasi, ya makasi. Le tozoba kaka ke tokozonga Congo, tokozonga Afriki, tokozonga Congo. Biso tokozonga Congo mpo toya bacongolais. Baoyo mpe baza mutu na mutu, tokozonga na baafriki. Biso baoyo baafricain tokozonga, tomona loboko ya Nzambe ekobanda na mboka Congo. Bandeko na nga, boyoka promesse ya Nzambe mpo na mboka Kongo. Nazotangela bino yango, boyoka promesse ya Nzambe mpo na mboka Kongo, mpo yo peuple congolais oyo ozolanda nga, olamuka na pongi, olamuka na pongi. Toza na bilaka ya Nzambe oyo ya Nzambe Mpuntulendo. Mokili mobimba bakoyeba ke Nzambe Mpuntulendo aza le véritable Dieu, bakoyeba yango. Totanga promesse oyo Nzambe apesi biso peuple congolais na Sophonie 3 11 ntina 20. Totanga yango, tocomprendre yango. Totangi yango, balobi boye: Jérusalem ekozonga lisusu malamu, ville ya Sion nga, ganga, ville ya Sion, ganga na esengo, bato ya Israele, bobeta maboko, Jérusalem, sepela na motema mobimba. Donc wana Nzambe azoyebisa biso tosepela lolenge toza boye, tozala na esengo, tosepela. Bilaka oyo monguna Satana ayebi yango. Yango wana omoni alingi aboma biso lisusu, aboma bacongolais ebele po ete tovivre bilaka ya Nzambe te. Yango wana nazoyebisa bana Nzambe, tobondela, tokontinue. Tokomi na 15, babi pamba te wana Nzambe azoyebisa biso bacongolais tosepela, pamba te Yawe alongoli bitumbu oyo atindelaki bino. Donc Nzambe alongoli bitumbu, elakisi etumbu. Donc mabe oyo biso, donc ndeni toloba etumbu oyo Nzambe apesaki biso. Donc ti ndenge tomona bapasi boye, topanzana panzana mokili mobimba, eza etumbu oyo Nzambe apesaki biso, mpo bakoko na biso babungisaki bonzambe. Bandeko na nga, bakoko na biso babungisaki bonzambe oyo ya solosolo, oyo ya Nzambe Mpungutulendo. Babungisaki, bakendaki na banzambe ya baétranger, bakendaki kosambela banzambe ya bapaya, nde bayaki mpe kokita ntina génération na biso. Yango wana pasi wana eyelaki biso. Donc Nzambe moto apesaki biso etumbu, tosouffrir lolenge oyo. Biso moko toza na bamatière première ebele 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 ebele, tobénéficie nango te. pays na biso ekomi pays oyo eza plus pauvre koleka ba pays nyonso. Ok, pays oyo eza na ba richesse ebele jamais kozala pauvre. Ezalaki etumbu oyo Nzambe atikaki biso, alivraki biso na maboko ya banguna, alivraki biso na maboko ya mindele, alivraki biso na maboko ya bayini na biso, mpo biso moko tobungaki nzela, bakoko na biso babungaki nzela. Yango wana Nzambe apesaki biso etumbu oyo toyaki nango ti lelo. Me awa na bilaka ya Nzamba Mpungutulendo oyo azoprometre biso, alobi na biso tosepela. Wana naotanga na Biblia, na Biblia na ngai ya Lingala, Bibilia, soki Bibilia boye na Lingala, Bible na Sophonie 3 11 à 20 na Lingala. Awa eza soki se, Sefonia wana na Lingala 3, tobandi na 11, tokende na 20, na 20 tobandi, pardon, na tobanda kaka na 14, tobanda na 14, pardon, tokende ngo ntina 20, mpo normalement fai tobanda na 11, nabandi kaka na 14. Do bilaka ya Nzambe oyo Nzambe apesaki biso te, tobanda yango vraiment na 11, tobanda yango na 11 mpo tocomprendre. Na mokolo wana, bino bato na ngai bokoyoka lisusu soni te mpo na makambo nyonso ya mobulu mpe ya mabe oyo bosalaki ngai, mpo na mabe nyonso biso tosalaki Nzambe. Pamba te nakolongola moto nyonso ya lolendo na kati na bino. Boye nakotika kosala, nakotika kosala lofundu na ngomba na ngai ya bosantu. Nakotika na kati na bino bobele bato oyo bazanga lofundu mpe bakelela, oyo basengaka ngai nabatela bango. Bato ya Israele oyo bakotikala bakosala lisusu mabe te, bakokosa lisusu te, bakobimisa lisusu maloba ya lokuta te mpo na kokosa moninga. Bakobanda kolia mpe kolala malamu, moto na moto, moto moko te akobangisa bango. Wana bilaka Nzambe apesi biso, totangi yango bien awa, eza mpo na biso baoyo tokotambola kati na kobanga Nzambe. Bana Israele, eza bilaka oyo Nzambe azopesa biso yango, totambola kati na kobanga Nzambe, tovivre makambo oyo. Yango nde nautaki koloba ke Nzambe azoba akolongola bato mabe na Kongo, akolongola bato babomaka bato, bakuluna, bato ya mabe oyo balingi kobongola mitema te. Nzambe akolongola bango na Kongo. Bilaka oyo botanga, eza Nzambe apesi biso yango na Sofonisi oyo bandi na 11 ti na 13, eza bilaka Nzambe mpo na biso. Tokontinue na 14. Alobi boye: ville ya Sion, nganga na, ganga na esengo, bato ya Israele, bobeta maboko. Jerusalem, sepela na motema mobimba, pamba te Yawe alongoli bitumbu oyo atindelaki bino, abengani banguna na bino. Yawe, mokonzi ya Israele, azali na kati na bino. Bokobanga boko, boko lisusu bapasi ba te. Toke na 16. Alobi: mokolo wana bakoloba na Jerusalem, ville ya Sion: kobanga eloko te, kolembisa mpe nzoto te. Yawe Nzambe na yo azali na kati na yo, makasi na ye ezali kobikisa yo. Azali na esengo mpo na yo, bolingo na ye ezali kopesa yo bomoi ya sika. Azali kosepelisa mpe koganga na esengo mpo na yo. Yawe alobi: Jerusalem, nakolongola yo soni, nakozongisa epai na yo bato na ngai oyo bapanzana mpe bazali kolela, mpo bakoki kosalela ngai bafeti te. Na ntango wana, Nakopesa etumbu na baoyo nyonso banyokolaki bino. Nakoganga, nakokanga bapota na ya bato na bino. Nakozongisa bato oyo bakendeki na bowumbu. Nakobongola soni oyo nako Nakobongola soni oyo bazalaki koyokisa bino bisika nyonso. Bakozwa, bokozwa lokumu mpe sango na bino ekotambola. Na tango wana, nakozongisa bino na mboka oyo Mpe nakosangisa bino nyonso esika moko, nakopesa bino bolamu, mpe sango na bino ekotambola na kati ya bikolo nyonso ya mokili. Bino moko bokomona yango, Ngai Yawe moto nalobi boye. Amen. Bandeko na ngai, biso moko tomoni peuple congolais akoma humilie partout. Peuple congolais akoma humilie, humilie. Lelo toloba peuple congolais pe tozozwa Brazza, tozozwa Congo Brazzaville, tozozwa Angola. Biso nyonso wana kaka tokoma humilie partout, partout, partout. Tokoma humilie, peuple congolais akoma moto pamba. Donc Nzambe akozongisa biso, akosangisa biso lisusu. Angola, Congo Brazzaville, Gabon ekozonga bomoko. Tokozonga bomoko. Yango wana sa monguna Satana na bato ne bayebi bilaka oyo. Oyo eza awa na Sophonie awa. Yango wana omoni monguna Satana abi aza na posa makila peuple congolais. Nzambe abi bobondela, bobondela, bobondela po makila na ezo tanga bana na nga bakokufa ebele ebele ebele. Bakokufa. Yango wana bobondela po ete makambo wana eya te bandeko na nga tobondela. Tobondela na bondeli bino na bolingo ya Nzambe tobondela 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 tobondela. En tout cas message oyo nalingaki na partager lelo yango na bino boyoka message oyo tobondela Nzambe na biso Nzambe na biso asala. Donc yango kaka nalingaki nasola na bana Nzambe nyonso oyo ozwi message oyo partage partage yango na bandeko mosusu bayoka message oyo ke tobondela mpo na Congo. Tobondela mpo na Congo mboka na biso bandeko na nga. Totala te totala te nini nini tosambela mpo na Congo. Tosambela mpo na Congo totala te president nini o oh, mokonzi nini chef nini totala wana te biso tosambela mpo ete Nzambe na biso aza na mabongisami ya kitoko kosala mpo na Congo. Aza na mabongisami ya kitoko nazoyebisa bino Sophonie 3 botanga Sophonie 3 bomona bilaka ya Nzambe mpo na mboka Congo. Bomona bilaka ya Nzambe mpo na mboka Congo. Eza mpo na mboka mosusu te. Bana ya Israël baza biso. Eza biso, eza biso. Yango wana botanga yango, Nzambe amona moko na moko, tobondela mpo na Congo. Soki napesi bino message oyo, et puis natangeli bino livre ya Sophonie oyo mpo bozala quand même na idée na promesse nini oyo Nzambe apesi biso. Biso kaka bana bilaka yango. Yango monguna Satana pe aza na posa kaka makila etanga na mboka na biso. Lobi kaka Nzambe ayebisi nga na tongo ya lobi bandeko na nga. Nzambe ayebisi nga na matoyi na nga Nzambe azoloba na nga boye abi Adeline yebisa bato bobondela. Bobondela mpo na mboka Congo, bobondela mpo na mboka Congo makila ekotanga. Monguna Satana alobi aza na posa amela makila, aza na posa makila, alobi makila ya ba congolais. Nzambe a precise pa na nga ke monguna Satana abi aza na posa makila ba congolais. Yango wana ba ndeko na makila ba congolais eza makila oyo eza fort, eza makasi, yango alingi yango po epesa ye puissance. Mais totika te na kombo na Yesu Masiya. Mpe na nguya Molimo Santu tokotika te. Nzamba Mpungu-Tulendo, Nzambe na biso atelema, atelema abundela biso. Nzambe atelema, mais Nzambe aza na posa ya prière na yo na ngai. Nzambe aza na posa na prière na yo na ngai, tobondela mpo na mboka Congo. Tobondela mpo na mboka na biso Congo, tobondela. Tomona Nzambe aleka na kosala. Tobondela mpo na mboka Congo, mpo ete makaneli oyo monguna Satana azokana mpo na biso, mpo na peuple congolais ekokisama te. mpo ete makila ya peuple congolais esopana te. Nzambe na nguya nyonso asala, Nzamba Mpungu-Tulendo asala, Nzambe ya Fumu Kimbangu asala, Nzambe ya Kimpavita asala, Nzamba bakoko na biso abundela biso na kombo na Yesu mpe na nguya Molimo Santu. Tozobondela Nzambe asala mpo na mboka Congo. Tozobondela Nzambe asala makila etanga te na mboka Congo. Makila etanga te na kombo na Yesu mpe na nguya Molimo Santu. Saint Esprit sala, Molimo na Nzambe sala, sala, sala mpo na peuple na yo. Kolo bundela, bundela bana Congo, bundela biso ba Congolais, bundela biso. Makila na biso etanga te. Confondre banguna na biso, confondre banguna na biso. Tozobondela na nzela na Psaume 83. Nzambe na nguya nyonso ayoka. O Nzambe, kofanda nye te Kolo. Kokanga ma, ma, maboko te. Kotikala baba te Seigneur. Tala banguna na yo batomboki, bato oyo bayinaka yo bazali kotombola mapeka. Basaleli bato na yo likita. Oh Seigneur, Nzambe tala basaleli biso peuple congolais likita papa. Basaleli biso peuple congolais likita. Monguna Satana na bato na ye basali likita, balingi batangisa makila na biso ba congolais. Balingi batangisa makila na biso kolo. Na bolingo mpe na ngolu na yo papa, yo olakisi biso yango, yo olobeli biso mpo ete tobondela. Papa, yango tozobondela epai na yo papa, sala na makita na bango basali, baza na posa makila ba congolais ekita papa, balonga te, balonga te, balonga te na kombo na Yesu Masiya, balonga te na nguya na yo Molimo Santu. O sala na yo, sala na yo Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya Abraham, Isaac mpe Jacob, sala Nzambe ya Fumu Kimbangu, Nzambe ya Kipavita, sala, sala na yo papa, oza Nzambe oza na nguya koleka ba nguya nyonso papa, sala mpo na mboka Congo. Alleluia. Bazali kokanela bato oyo yo obatelaka lokola liki. Bazali koloba, Tolongola bango na kati ya bikolo. O Yesu, Yesu, Yesu! O Seigneur, sala! Mona biso bana na yo, papa. Bato oyo ozobatela lokola liki, papa, basaleli biso likita. Balobi baboma biso, baboma peuple congolais, batangisa makila peuple congolais. Kolo balonga te, balonga te, balonga te. Oh Seigneur, alleluia. Basali, basali, bazali koloba tolongola bango na kati ya bikolo mpo kombo ya Israel etangama lisusu te. Oh Seigneur, tala balingi te kombo ya Congo etangama lisusu, balingi te kombo ya Congo etangama. Seigneur Nzambe, telema, sala. Congo eza ya yo, Congo eza ya yo, Congo ezali yo, Congo ezali yo. Tala batelemi, balingi baboma kombo ya Congo, balingi baboma. Oh Yesu, oh Nzambe na bomoi, mona biso. Oh Seigneur, bayokani bango nyonso mpo babundisa yo Nzambe. Aleluya, bayokani mpo babundisa Nzambe Mpuntulendo. Nzambe, telema na nguya na obundela peuple congolais. Telema, bundela peuple congolais, bundela Congo, bundela Congo. Makila peuple congolais tanga te, makila ezotanga mingi. Tala na este kuna papa, bazokata bana mitu, bazokata bana mitu, makila ezotanga, makila etangi, etangi, etangi papa. Kolo sala, sala na yo Nzambe, sala mpo na mboka Congo papa. Mawa na yo Nzambe ekita likolo ya mboka Congo. Tala bilaka na oyo promettre biso, olaki biso ya minene na mboka Congo, olaki biso ya kokamwa na mboka Congo. Tika ete ekokisama bilaka na yo mpo na mboka Congo. Mokili mobimba emona ete oza Nzambe oyo oza na nguya koleka banguya nyonso. Mokili mobimba emona. Aleluya, aleluya. Oh Seigneur, aleluya. Bayokani bango nyonso mpo babundisa yo Nzambe. Ezali bato ya Edom, Isma, Isma, Ismael, Moab, Agar mpe Gebal. Na bato, oh Seigneur, tala bato ya ba, tala ba Ougandais, ba Rwandais, ba Rwandais, ba Rwandais, ba Rwandais, ba Ougandais, papa. Oh Seigneur, tala batelemi, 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 ba Tanzanien papa, batelemi papa, bapesi maboko na baoccidentaux papa mpo na kobundisa biso papa, bapesi maboko na baoccidentaux mpo te mpo na babundisa biso. E Kolo, tozobonda epai na yo. Oh, na bato ya Amor, Amalek, Filistie mpe Tire, ata ba, ba Assyrien. mpe basangani na bango. O oh, Seigneur, basangani na baoccidentaux papa, bapesi maboko na bato ya Moabi mpe ya Amon. Nzambe, sala bango ndenge osalaka ba Mandianite, ndenge osalaka bakonzi Sisera mpe Yabin na mai ya Kisho. Babomaki, babomaki bango na mai ya Edor. Bibembe na bango ekomaki bilei ya, ya, ya mabele. Sala bango, sala bakonzi ya bamboka na bango ndenge osalaki Oreb mpe Zeb. Sala bakonzi ya basoda na bango ndenge osalaki Zeba mpe Salmuna. Pamba te bazali koloba, Tobotola mabele ya Nzambe. Aleluya! O Seigneur, telema, telema, bundisa bao nyonso bazobundisa peuple congolais, bundisa bao nyonso bazobundisa mboka Congo, bundisa bango, bundisa bango. Yo moko olobaki na monoko ya papa Simon Kimbangu, olobaki oyo nyonso bakoluka kobundisa Congo bakodinda na mai. Mboka nyonso, bato nyonso bakolinga kotelemela Congo bakodinda na mai. Papa telema, sala sala na yo papa. Balingi babotola mabele ya, ya na yo Nzambe, balingi babotola mabele ya Congo, balingi bakabola mabele ya Congo papa. Balonga te, balonga te na nkombo na Yesu Masiya mpe na nguya Molimo Santo. Aleluya! Pamba te bazali koloba, Tobotola mabele ya Nzambe. Aleluya! O oh, Yesu, oza Nzambe na bomoi, telema, bundela peuple na yo, bundela peuple congolais papa. Nzambe na ngai, ba, ba, balola bango lokola matiti na kati ya mopepe, bimela bango lokola moto oyo ezikisaka zamba mpe emataka na bangomba. O oh, Seigneur, bamona miracle na yo. Yo moko olobaki ekomi temps ya miracle oyo yo kosala na peuple congolais, oyo yo kosala na peuple congolais. Mokili mobimba ekoloba ete bato oyo baza na Nzambe, bakoloba ete Nzambe ya bacongolais aza le véritable Dieu. Papa, telema, sala. Aleluya, oza Nzambe na bomoi papa. Aleluya, landa bango na mopepe na yo ya mbula, lengisa bango na mopepe na yo ya makasi. Yawe, sala te bakufa soni bango, bongo bayeba nguya na yo, Nzamba mpungu tulendo. Bayoka soni mpe somo ya libela, bakufa liwa ezanga lokumu, Mpo bayeba te yo moko moto ozali Nzambe, Nzambe se moko ya likolo, Mokonzi ya mokili mobimba. Aleluya, aleluya, aleluya! Baninga na ngai, bandeko na ngai, Nzambe Mpungu-Tulendo, ye wana aza Nzambe ya mokili mobimba, aza likolo na nyonso. Banzambe mosusu bazotelema, bazotelema mpo ete babundisa le véritable Dieu na bato na ye. Biso, biso, biso toza bato ya Nzambe. Biso toza peuple oyo Nzambe apona, oyo Nzambe apona. Eza peuple congolais, eza peuple congolais na mokili mobimba. Nzambe apona peuple congolais mpo na kotelema kopanza evangile oyo ya solosolo, mpo na kotelema kopanza evangile oyo ya solosolo. Papa, bandeko na ngai, yango wana tobondeli, tobondeli na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Santu. Yo ndeko nyonso oyo koyoka audio oyo, zwa ata temps na yo mokie na, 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 na journée oyo okoyoka audio oyo, zwa ata temps na yo moke, ofukama, ofukama, obondela mpo na mboka Congo. Fukama, bondela mpo na mboka Congo. Makila etanga te, etanga te, makila etanga te, mpo ete monguna Satana moto aza na mposa kotangisa makila na Congo, aza na mposa atangisa makila na Congo. Totika te, totika te. Nzambe alobi soki tobondeli ekosalama te. Nzambe alobi soki tobondeli, toleleli ye, makila ekotanga te, kotanga te. Yango wana ndeko na nga, yo na nga, tozwa sujet oyo, tozwa sujet oyo ntango nyonso lere ozobondela. O oh, bandeko. Lero yo ozobondela mpo na Kongo, Nzambe azomona yo. Lero yo ozomonela mpo ozobondela mpo na mboka Kongo, Nzambe azomona yo. Bosana situation na yo, bosana bapasi na yo. Lelila Nzambe mpo na mboka Kongo, lelila Nzambe mpo na mboka Kongo. Nzambe akokanisela yo, okomona bisengo ekoya na Kongo, okomona bisengo ekoya na Kongo. Oh bandeko, bandeko, Aleluya, oza Nzambe, oza Nzambe papa, sala na okolo na bomoi, kumisama, sanjolama na okolo, oza bikamwa. Yango na kosenga na bandeko nyonso oyo bokolanda audio oyo, bopartage, bopartage yango na bandeko, tobondela ensemble mpo na mboka Congo, na komba Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Santu, nde natiki bino kimia na kombo na Yesu Masiya, ezala na moko na moko. Amen.